ya misa malelo soko sepela mikutu kumitano na misato ya parase ya biso pe toko sepela mikutu zomi ya bomama nzambe ya meselabe emeri tokozala na milulu ya sakramento ya batisimo ya bana bake tokozala pe na milulu ya bolati bitambala po ya bamama veve na suka tokozala na milulu ya kobenisi grote ya sika sika ya biso baso toteleme mpona koyemba nzembo ya lokumu ya parase ya biso Oh,
ya Bwana pia nimo santi. Thank you.
nzambe tata mwana pele mosantu na nzembo ya tembo bansole mwana koma toyeba pe toleja makuku Oh,
Nzambe wa bokasi bonso pe wa lobiko Maria muboti wa mwana wa yo azali ngondo na mindo yo kote otomboli lelo likolo na molimo mpe na nzoto salisa mpe biso tokanisa ntango iso esengo ya likolo mokolo moko tosangana na ye onkembo Bandeko,
Et dernier, il y a un temps, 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 il y
kino batukuli bale na sango na kina lisusu ke baleloba ya nzambe bandeko Kristo asekwi solo ye obi wa liboso asekwi obawa liwami yesiku ya moto moko siku sikwa eyipu ya moto moko lokola bato baso bakwaka kuya adamu baso bakosikwa seko ya kristu kasi moto na moto waye mokolo moto wa liboso kristu sima omokolo moto yeyitwa ye bato ba kristu baso sima na suka ya mokili ekoya kristu akosilisa lokumu kuyaka te mokonzi baso wa banguna banzambe mpi akozokisela nzambe tata bokonzi bwa ye nzambi kristu asengeli kozala na bokonzi kino mokolo nzambe asilisi kokweisa banguna baye baso ose ya makolo na ye monguna basuka kokuwa nde liwa nzambi nzambe asii baso ose ya makolo makristu Bandeko, tino baya kamewa. Yeah.
Oni kolomina, Maria, akeimbangu mbangu, kumbuka yoko ya mbumba ya India. Ayingeli ondako ya Zakaria, mpe apesi Elizabeti Rosako. Ndango Elizabeti ayoki Rosako la Maria, mwana alingani olibomuya ye, mpe elimo santu akitelie. Agangi, abenisi yo ya moya basi banso, abenisi mpe mwana wa yo. Nakomine nani ke mama wa mokonzi aya kotala ngai boye. Awa nayoki losako na yo, mwana aningani na esengo olibumu ya ngai. Esengo mingi na yo solo, zambi uyambaki te, mambi Nzambe alakelaki yo makosalima. Maria alobi, molimo mwa ngai mokokumisa mokonzi na motema mobimba. Zambi atali botao ba mosaleli wa ye. Ya solo, uto lelo bato banso bakotanga ngai moto wa esengo, mpo Nzambe ta bokasi asali ngai mabi manene. Kombo ya ye mosantu. Odileko na bileko, alakisi motema ngolu na bato banso bakobangaka ye. Alakisi bokasi kwa loboko na ye, apanzi bato bazali na lolendo. Alongoli bakonzi banene ongwende ya bango, afandisi bato bake obisika ndamu. Atondisi na biloko bato bayoki nzala, azongisi bato bankita maboko pamba. Abikisi Israele mosaleli wa ye, ayokeli ye lisusu ngolu lokola alobaka na bankoko na biso Abrahama na bana ba ye obileko nyinso. Sanza soki sato, Maria atikali epai ya Elizabeti, na nsima azongi kondako. Tozali kosepela elongo
ekolo ya biso Congo egaenene ya ntongwa ya Maria olikolo mama Maria Monsante asangani na mokonzi Yesu o malozi mpeli wa totala boniboni mama azalaki na nzela ya kuruse pe otambo ya liwa ya mwana wa ye na nzoto pe molimo mwa ye Maria Monsante alandi mokonzi na bwale lolengelo na Kristo akosangisa mama bonkembo ya ye olikolo mama Maria akomi esika eye baye bakristu babiangeli bote bazala wana mobongamo moye moleki mayele mabiso kasi bikoma bisanti bikosalisa biso ote tomanyula yango malamu boboto bondeko esengo bandeko awa anzelu Gabriel amopesi sango ya motama ya Yesu Maria tuniboye likambo yango likosalema boniboni anzelu ayanoli te likambo lioko lileki nzambe na makasi te wana elakisi te nzambe azali lokola biso bato te aleki biso na maso yango wana mama Maria alandi maloba maanzelu o motema mwa ye Maria ayandi sango ya anzelu o motema mwa ye yango te akumba Yesu o libumu Magnificat to nzembo ya Maria Monsante o sango elamu ya lelo ekolakisa yango polele mama Maria azali kokumisa nzambe mobikisi mwa ye atomboli mapeka na ye te lokumu na ye se nkolo nzambe o bikwela biso bya bomoi bwa ye nzambe azali liboso ya maso mpe mokonzi nzambe akoyanolaka ye ntango nyonso yango wana na Maria Monsante nzambe akosalaka mambi manene mpamba te mama ayambaki mpe atosaki maye nzambe alobaki kutu Elizabeti alobi yango osango yamo bosante bwa mama bozali boye bwa moto oyo alipesi mpe alingwaki o bokambeli bwa eli Monsante mama Maria akolakisa biso nzela ya komibonza po te mwango ya nzambe ekokisama o mokili mwango yango ekokokisama na biso bato babotau bato pamba babola kasi bato bayebandimi kokota o likambo lya nzambe bandeko boboto bondeko esengo tolingi biso mpe komekola mama mpote biso tokoma bobiisaeli o maboko manzambe sebongo tokosangana na somo na monguna o nkembo ya mwana wa ye Yesu Kristo bandeko bana banzambe ezala ndenge oyo ya ntongwa ya mama Maria ezala mpe na baenga bisusu ya Maria tokaka ndenge tosambelaka mama Maria bandeko basusu basekaka biso ekamwisaka bango kasi bandeko
tokoki kondima yango mpo na baye batangaka sango damu te kasi baye batangaka evangile soki mpe batangaka yango na ndenge mpenza esengeli bakoki mpenza kowangana oyo etali santu maria te esengeli kotangama emakomi buku babuku esanti ndakisa oyo anzelu gabriele alobaki na maria losaka otondi gracia mokonzi azali na yo wana euti na anzelu gabriele mpe maloba ma elizabeti toki yango na sangelamu nzambe abenisi yo yango ya basi banso totala mpe oyo mokonzi yezo ye moko akoyebisa yohane mpe maria ose ya kurose tala mama na yo tala mwana wa yo ndenge moko yesu azali kosenga lelo na biso banso lokola ayebisaki moyekoli jean tala maria lokola mama wa yo bandeko bana banzambe na litangi ya yango toyoki mayebatali pasi pasi ya santu maria kasi mpe pasi ya eklesia ezali pasi ya ndenge na ndenge ntango mosusu pasi yango ezali komonono polele totala ndakisa pasi ya baninga ya biso bakristu na mboka irak na nigeria ndenge bazali koboma bana banzambe mpo na bondimi ya bango ndenge bazali kobotola biloko bya bango na losango na biso tobosa na soko mokete bandeko baye bazali koyokama mpo na koyambibwa bango kasi baninga monyokoli ezali mpe ndenge mosusu ndakisa ntango bakoseka biso ntango bakoseka ezaleli ya biso ntango bakofinga mpe banganga nzambe na biso ntango mosusu mpe na radio na televizion makambo ya boye ezali mpe na mboka na biso tosengeli kosamba mama maria po te tobongisa bondimi ya biso te ata pasi ezali bandeko bana banzambe bobo bandeko enga ya ntongwa ya maria ezali na ntina lelo awa okisenso santu etienne paroise ya biso na mokolo ya aniversaire na biso esengo enene po tokobelisa lelo grote ndako ya mama maria lokola mama elizabeti tokoyoka nzai po mama maria aye kotala biso grote tokobelisa ezali esika tokoya kokebisa mama maria kotika likumba ya biso po te asengela biso na mwana wa ye yesu manso tozali na mango mposa tembete bandeko tokolata ekoti ya lokumu lokola santu etienne mobateli ya paroise ya biso bandeko oyo azali na matoi mpona koyoka oyo azali na motema mpona kondima ezali koyamba
Bino boboi satana. Boboi ikoseli bya yebiso. Boboi ikelakela bya yebiso. Boboi masumu na tina te bolinga nzambe na motema moko. Boyambi nzambe tata wa bokasi bonso mozalisi wa likolo na nse. Boyambi Yesu Kristu mwana se moko wa ye abotami na mbondo Maria ayoki mpasi awe akundami aseki obawa azali olobokola mobali la nzambe tata. Boyambi elimo santu Eglesia e Santo Catholico di Sangaya Basan, Bolibi Sibonasum, Sequaya Bato, Bomo Iguarobico, Tosakori, Boyambi Guabiso, Baneko, Boyambi Bo Eglesia Mobimba, Guanano Kumunabiso, Boya Cristo Mokonzi Wabiso. Amen. Ndeko babosi olingite bana babino bakula batisi Allez, allez, allez.
de Dieu. Music game.